mais yo salaki te yo longwe po babisa ki okake ba moni yo batu bazoya ko sa test pa na yo na ba instrument déjà ozalaki nango yango za na mouvement do batu ndo ça déjà testé et puis na ba instrument so mbaki Docteur ba lobeli o vérité na lobi nango sikoyo adiembeli susu elo so yo diembelaki babino ka ke note moni ndenga azoye manze mona wana yo po yo ko ke ba membo ba miga mbongo obi yo moni ngana za yuma ngana esprit nyonso na ezapeka la kata destin soki nza malobi kata na lokolo po okoma riche soki nza malobi ke po okoma riche il faut kata na lokolo osan quelquefois le malheur est bon. Mati Kasongo Mati Kasongo. Bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Mati Kasongo TV. Chenia, Ngouya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Comment tu sais? Aïe. Ok, maintenant là on commence, on reçoit Full Boss Binafile. Boni papa. Qui m'y a en Angola Nzambe? Voyage l'équipe Ndeni. Ouais, voyage l'équipe bien. Nzambe sali grâce na kenari playback moi wana ya mon choix. Et les gars qui pena bien Angola Nzambe. L'équipe bien Angola Nzambe to kemba mon actualité, to kemba mon vitesse parce que on court vers le temps. Mon choix. Et yé pepe sima makambul batu ba non limate ke e ko sala makamba bongo. Yo moko po ba déjà ba biko rano na kisi mais bandime esko kisi yango nanu te mais kisi yango ndire simbi non na mon choix. Bon, le début ça a été toujours comme ça. Batu bandimara facilement te. Et bien nangai comme na binzambe natala raba Nzambe. Ouais, nga natala mingi. Le Dieu le tout puissant. Natala mingi nzambe ke puissant bazé belé. C'est tout puissant dans la mort. Bah Dieu puissant bazan. Mais tout puissant des Nzambe wa salanga ina yo likolo na se. Et donc c'est ça batu ba pesa inga moi confiance batu msupe balinga ba yo kana ndenge ya critique et ça qui ba kuti message à bien et ça li bien pour nga salanga esengo message za capté batu ba kinze monanga merci na batu nyonso ba télécharger nze monanga ba DJ bazo betanga partout dans le monde batu bazo sa ba snap pour nze monanga en tout cas nzambe nanga pambola bango. Cette vidéo on a critique na eloko toloba tu as fait sortir mon choix. Après quelques temps quand on le sous au soinzaki bien te on a imbaki likolo on a salaki boy par rapport ngo bimsa libosa pour ko bimsa deuxième tour yango critique en wana déjà un performance les en raté ta ke batu dans la moto côté netiation dans un ingénieur de santé dans un chanteur et l'ingénieur il a donné le meilleur de lui et na artiste ya liboso ya msusu na zone di ma erreur nanga devant public parce que public n'est pas ça la rabiso donc il y avait erreur moi et salamaki pas ingénieur de son oyo a tindelaki monteur pour monter à 5 son a clip et ça qui sont fala tindate a ça qui erreur et ça qui sont au falatine et ça qui décalage ya musique et ça qui sont finité et puis du coup on va on a YouTube on a côté na chaîne na moni ba remarque non son les appena bien té et puis ma banga ou boki batu bien té tout ça et na respect à public on a nango et ça te na kanga qui sont na zonga qui kaka na studio pour na ko ingénieur qui tala ba remarque tozui le ko la nzembo bimi ya 2 jours ce qui moyen au meka ko baki ça ba effort l'ingénieur tant on sali petit oh non donc son on a tinda ki wana ezaki yango te normalement fond son ezaki fini yango et puis côté aba mabanga on boaka batu ya ko ganga na sala ki effort to fongoli piste na bandeli yango moni na za mutu ezaki première fois na dédicacé batu donc côté wana la première fois ça les locaux on a vite fait parce que tu avais la soif de faire sortir
Non, ezaki vraiment vite fêté. Nekar na loba, débit ezarana ba difficulté nango, eza eloko na salati, ko dédicacer batu na sala ngote. Et puis ezaki ba mabanga mususu mono yo bwaki batu lelo. Mususu yo bwa lobi, ba tension ko kanité. Mabanga mususu mono ezaki na se, mabanga mususu zala ya oganga. Donc en quelque sorte j'ai été mal encadré et pas ingénieur. Parce que est-ce que c'est liban orgame à la télé parce que on y a koloba parce que mabanga musu et vanda vraiment la musique non on est là orgame dans ma kamususu on est là que oboa kinde batu bien te batu musu oboa ki bango likolo musu oboa ki bango na se tellement que nazaki vraiment mal encadré et pas ingénieur parce que ingénieur ndem to ko gérer non mabanga o koto bongisa mabanga o koto yo kitisa koto matisa mais tout ça batu et na sala qui toujours fort na bongisa ngo pour na respect ya public et ba remarque na bango ba leçon na bango et pesinga mayele cette fois-ci tant album et bima ba mona ka mabanga nyoso ezala doux ouais voilà quand on respect public wana ba dou bazota la biso belé si quoi ba question il y a une mission vérité des urnes et bandi on les a kaka nega sala ka to banana masolo ndenge ozali lelo bina filé batu belé balukano ba yebana comment on a comment on a Hugues on a prénom on a Hugues non on a Maluta poste non Makanda bina filé eza sobriquet eza surnom bongo filement Filement est une filette. Bina filement, ouais. Comment on a bina filé, et ça concept. Je suis donné des joies. Mon biso est côté, bah tout va s'épeler la rao. Donc bina filé, l'ingolo ba nyon son ensemble là, il faut esimba. Donc là, tout le monde a la foi. Et on a mis ça comme moi, bina filé. Donc attends, qui dit, bah so pessinga passe. Non, charabi, mboge et telema. Tant yo pour tous on gagnant kogozo en sima parce que la première fois au les na émission ya vérité des zones pose à la lelo bina filé parcours na on surtout au banaka ndenge nini kokuta na yo pe na fa kokota na pe ba prison koleka ba étape on a surtout no mi ko beti option on na mukuse bina filé beti na orchestre quartier na ki sous place na botami na koli. Donc je suis né grandi na kacha Kisensu na beti na orchestre Kisensu et puis un moment na beti pas vient na ngai tutu kaluji un moment na test na wenge musique à maison mais pas ko na biso ranson kuna bazwa ngai test simaraté ba beti la nga pa bima après un moment na yo ya test pas vient na biso faire rigola kuna bazwa kingai mais vu que mon biso ba jeune tout ça na ba comportement na biso mo orchestre c'est comme un système ba bloc so ba to ba sala da bloc na bango mo boye pour côté ezara moi passi et alors na joie qui tant na ngai na ko kota na nga na ko lungwa na nga et pas vient na biso faire rigola et marka ki na ngo histoire parce que na la na print monte on a tika ikuna ezara au sali test ba retenir yo mais au tika la ta ko yemba jour moroté et puis na ki ko lungwa na nga après nzamba yo sala grâce na yo sala test pas maestro Fabrigas a retenir ngai au sala test ou bien boye bana déjà kala na matete non to yebana déjà kala mais pour nous intégrer pardon on a besoin de relation d'abord pour nous intégrer na groupe ya maestro Fabrigas on est comme qui structure mususu on est loin ba relation to aller na comme qui orchestre na faut pesa mambo ya luka na sala qui vraiment test le quoi batu nyonso on a des relations en andeboye banaki parce que ngana za na histoire nyonso tout vérité des urnes to kitaki déjà na terrain to zo ki ba vérité nyonso tout au lieu biso to lobango to na process ko yo moko bina filé o lobage no moni ko yebana ngana Fabrigas ezalaki boye après ko yebana na bongo tout ça qui na bakingani tout ça qui na bakingani parce que ba neko bobete mo musique le lope ba sa musique kaka ba sa pe succès biso ce que tout ça besoin ba vérité wana to yo kango na pas na yo maestro Fabrigas to yebani to betana ye orchestre moko na kije muzika na lemba ezaki orchestre mo biso to beta to banda beta na kala tant biso to longwe bon maestro Fabrigas baye parce que ezaka un concert moko boye faki to beta na fikine na orchestre ngo mukolo orchestre na susko atala bi bina filé il faut aller na concert na master moko junior de Londres ayemba ba vena so des Zimbabwe tant abengi biso to okuta sko ba maestro Fabrigas pe na kati ya orchestre ngo puis toyo sala sous famille tellement maestro Fabrigas andolinga boss trop ngape andolinga boss trop
toyo sala sko ki ya métier penza ekomi akindeko ngana ya papa mama so Fabregas mameli sa tchelanga fufu na lie mais so Fabregas ya pas maman na biso mama Vero to lia comme vena famille to komi kolata et puis sérieux wana utezaki so bolibo ki rap sérieux wana tondo benga mais so Fabregas papa capable donc ya ko so atabila mère Christian après si bino bobi mara soin donc alaki na bolingo mo boya no olinga teke ba master na ye so bo tamola bozala salité ye mtabane pino mo na pesi biso babila ba boke ba répétition bozara na ye so na mbongo bozolia e comme qui vraiment famille et puis to ye banana ba Ibrator to ye banana ba Yasser to ye banana ba Cherry Migler déjà to ye banana kala parce que to za bana côté moko donc et ça là qui vraiment famille munene Robinho to yo banana ye et pas ex boss na ngai tutu kaluji tant on a commis na ndobeta kuna Robinho pa ya ki teste kuna to yo sala pe sous famille na Robinho c'est comme si light music bosalara ekiri bloc na bino moko boy déjà bo bandaka mo kala neto to loba ke pas faire au côté bloc mo bo mo chezate ya ngo bino pe bosala ke ngo pas Fabregas bo se ba bloc na bino ba Fabregas ba Ibrator ba nini de type mutale kana za mo problème. Non, ça peut pas chance na bande comme ça ba ya kana light music avant. Non, biso to sala ki bloc te so to sala ki bloc nanga sa test te parce que to ye banaki déjà bandaka la. Omo ngai lo ngala comprendre na part nanga na comprendre ka ke nzambe soki a élevé mutu akoza camarade na yo akoza petit na yo akoza la vie na yo soki déjà nzambe a élevé faut pas ça ba respect na ye na ba niveau na ye. Omoni ezate ke loko la bozala ki ba camarade soki nzamba élevé mutu yo bando zoyeka ka master nanga no ya ko to kese no sala test t donc on a comprendre ki mutu atomba magana sima mutu loko la nzamba élevé maestro Fabregas qui est mon boss non ça ni ngape na ye pemeni na ye to sala boulot na grâce na ye nzambe pa ko élevé nga c'était comme ça mais apparemment yo na maestro Fabregas on dirait bo sala public moi j'ai mon robot hier on a obételo maboko yo zolo ba lève du maître c'est mon boss on a tege yo oso longwe oso ça déjà chemin na yo obengi bayana e bandoki siko pourquoi yo que okumisa sous moto yo o critiquer déjà bayana e o ça déjà chemin na yo mais ozo yo kara le rôle là moi même mon robot non bon moni wana boss wana boy et mo bozo tromper biso ba fanatique et ça ba nouvelle attitude ba faut ba joie la musique congolaise et puis et puis ça ba ils dépendent na ba éducation ya mutu au moni tant to longa na ba orchestre et là faut ba to retenir en biso ba musicien tant to beta rappeler na ba leader na biso pa to zana ba mabe musu to sala ba leader et puis ba bomba ngo ba etala ngo devant tout le monde ezala ka teke musicien soko longo obosani bola munyo soko mi ko finga ponga pende na lepa maestro Fabregas makamunyo sono sala lega bien te yana ba jumsu na ndo ya repereta yana ba jumsu na ndo ya concert reta mais nyo so wana bandaki mayeso bande quand même ko bombango et c'est ka batu bazama bezanga te oui c'est normal alinganga mingi parce que na la musicien na ye ndo ye me pa na ye c'est normal alinganga mingi ndinga ndo linga biso nyoso mingi oh yaya na endo binga kendo eloko zela yango na loba tango osali départ total na TV pas confrère na biso Joystar au ténor balangage moezaki nani ya Doudou Bessa papa S Christian de Cornes au traité bango bandoki o batutu ba monaki mais na tuna question moko na eloko na tango osalaki yango ozwaki temps ko s'excuser après que au raisonner que na ça le monde public et ça mabe PCP mabe batu pe ba ini batu musupe ba sepela ete na ba balangage tenait que senga pardon en fait émission en ezalaka tant ba la ça clip ba chaki téléphone ouvert dans zaki mutu abengi aoloba ba zongi sim oko sapani total ki yango oko sabido total ki oloba yo mutu lobi olobaki oui olobaki non éducation on a zanango na koko tenir ba popo bongo te donc ngane na zaki na plateau
mais le téléphone il était ouvert mutu abengi son ekoti et puis un réalisateur azongi ici image na na plateau écoutani na mutu wana zoluba donc c'était comme ça après wana osali papa donc tout ça boy le rôle à tam susu bango kuna baso qui ont mabé yo lobi ke ezaki par rapport ya appel et tout baby ke za yo siko ba otala yo siko lo bani rôle banini na bato bagula ki mabé na yepe ya dudu na ya Christian rôle banet nini ngai déjà nena zaboye makoki oloba na koko sengela ndeko wana o alobaki bongo pardon parce que kotala bato bo loba na ba bandokité moni baza bandokité po muna habité bakoza bandoki ndeni expliquer biso bien t'expliquer biso pardon alobi boye ndeko wana o alobaki bongo tellement za ki mission na ngai ndeko wana o abenga ki bongo eza ba propos na ye o ya tenisaki par rapport ya ye amakamu na ye alors ngana sengeli pardon ba grand frère ba limbisa ye c'est pas grave sengeli pardon pas banani pas bato ya tanga ba kombo na bon banani bolobi banani yo tu boyelinga histoire ngana senga pardon tenga na sengela ndeko wana oyebi komo na ete sikoyo pardon na yozo kinango ipanani pas bato bino bolobi nani o bino botangi wana bando tangelo bango ya dudu besa na Christian Decor na sengeli ndeko wana pardon et pas ba grand frère na ngai wana metanga ba kombo na ya Christian na ya dudu mais oyebi ke sala pe mama Elisa pasi départ na yo anniversaire mama Elisa et na moto moko te na light musique to na ville nova za na comportement lo kwa yo ya kokaba ya kolia na bato wana ils a déjà loko za pas nous a inné donc chez toi tu aimes partager avec les gens so oza na ngote au solar na bato oza na ngoliera na bato mais mama Elisa peut couper ça cadeau ya congélateur jour anniversaire ya mama ya ex patron na yo et ça là pas si coquin na et puis au traita bana na bandoki na komiselo kapo ça là pas si vraiment aloba ige o ya ngai alela faut ça la mama Elisa passe parce que batu ba yebika ke départ mutu sora longwe akendo finga akendo contrer akendo sala bwe omoni émotion na OM susu mama Elisa amona trop na ba télévision soki mutu alongwe na BCBG akomo finga mukulu so mutu alongwe na quartier latin akomo finga quadre alors mama Elisa place azalita ngaki iga longwe akanisa ki peut-être iga finga bana akanisa ki peut-être ngai na koko réagir pe de la sorte mais lelo bonabi ke place mama Elisa aza honoré à Monique o ezelongweli asika donc bina filé moi nanga ig alongwe elongweli ya sika donc ezo salega honneur parce que ceux qui mettent sur fabrique aza à l'honneur c'est que mama Elisa pe aza à l'honneur ndenge mettre sur fabrique aza satisfait mama Elisa pas satisfaite na ba propos nanga na msala na osala oza ko s'équipabiliser na nini na départ na rien du tout ba sali o mabete yo moko décider ouais nga moko eza destin ezaki tellement makasi destin c'est un dieu destin elobi na ngai ke iglongwa kendo sa chemin na obundana destin ndeni obundana destin te pinzambe sora alobi mais soki penzambe wana ka osambela ka lobaki baloba pe hakimbenga amoni tozo kabona bona kei pona sala lobo mais yo sala kite yo longwe po babisa ki okake ba moni yo batu bazoya ko sa test pa na yo na ba instrument déjà ozalaki nango yango zana na mouvement do batu ndo ça déjà testé et puis na ba instrument so mbaki Docteur ba lobeli o vérité na lobi nango sikoyo adiembeli susu elo so yo diembelaki babino ka ke note moni ndenga azoe manze mona wana yo po yo ko ke ba membo obamika mbongo obi yo moni ngana za yuma ngana esprit nyonso na ezapeka la kata destin soki nzamba lobi kata na lokolo po okoma riche soki nzamba lobi ke po okoma riche il faut kata na lokolo osani quelquefois le malheur est bon donc on ne m'a pas katani le colo mais l'obé comme riche ce qui nous a malobi kufana bon on sait quoi au lobanine wana nyo c'est ça ba nzela we koma kikolo baneti makambuke o mutali sangana ba mambongo na respect ya public on a respect ma sofa bregas tous ala no ba réaliste ngana na suspension na ngesili jeudi mais répétition vendredi selon ba loi na monsieur orchestre réseau permettre ngate na matana podium na yemba. Alors devant moi, bah chef frère nanga azoué manze monangai. C'est là qu'est-ce que nous sommes tambolara ezaki bon. Tant frère nanga azoué manze monanga, leader nanga za na podium. Ngana ye na ya obamba musicien azoué manze monanga bon.
avec manze monanga ba membongo eza manque de respect et pas boss nanga eza manque de respect pas public au bata la biso parce que ngana na droit na moment na mata nazo yemba te donc wana lingo laksanet yo laksa batu ke la sikotimbela déjà ndengo répondant wana lingo laksanet ke ata bobo ngana yemba ngana na mbongo na ngai mon ngana za mbongo na ngoyo bamba wana ko mi tapage mon alors mutu oyo atinda ngana na sala bongo asala peut-être asala ko na ida mabete et ça aime sous ya zo raisonner autrement ngabe no raisonner autrement omoni peut-être ya sala ko na ninga ambiance pour ela ki sapeka batu ke ngana na problème na mutu azo manze mwana te mais ngana ndenge nanga na moni ngo ke eza na ko bima vraiment ridicule et puis eza manque de respect na boss nanga comment yo za na podium ti oyemba te mutu oyemba nze muno yo ye oyo ba membongo ça a raté. Parlons de la musique aujourd'hui. Full Boss, tout pour ça n'a pas boy. Full Boss lelo. Oza déjà na bandal. Na bandal na place Zara Francis na foyer. Na bandal te ngobila. Et puis c'est comme si ndolo bien na ba libération payée au sel pe ba tactique. Mbalmo comme il peut solliciter collègue na artiste amsoso babima déjà ba beta musique ba jeune na ba on peut simbarater mais ba beta yo comme solliciter makasi ezanine quand tu restes comme ça tu dis merci à Fabregas ou à Nzambe to olobana merci na nani pour le lopé maramongo comme Full Boss comme li a caché neto moni boto to mona appelle sous lobby la samba et dimanche la samba aux UP papier de dozu ja bibende. Je dirais d'abord merci à mon Dieu. Et puis, je dirais encore merci à Maestro Fabregas, puis merci à public. C'est ça. Donc, Nzamba Salé grâce, et puis Maestro Fabregas a joué à face, comme si on a et puis public et Yamin a bien. En tout cas, merci à Nzamba, merci à Maestro Fabregas, merci à public, grâce à Bango, comme on a son atteint, grâce à Bango, on a le lot, et puis grâce à Bango, on a Pesanga, que moi contrat, au bêta concert, tout ça. Nzamba maman. Avant maramona nyo so Full Boss on dans un bon ouais parce un bon ouais na sala na musicien mais ozaki musicien moto donc cela veut dire rose en fonctionnement aux anangoti aux alaki nangote Maestro Fabregas atinda batuna poto azale musicien moto Maestro Fabregas asomara palin azaka moto azaki musicien moto héritier Watanabe atinda batuna poto alaki mission mutu ba fait rigola ba pana ala mission mutu ba président fait rigola donc eza nango nga mutu liboso te na bandiango moni eza ka auto gagner na musique to meka ko développer moi boule peut-être na sala usine na ngamo boya boudin on est à vie privée na nga rolo bango na télé te eza quelque chose 10 francs na musique au lieu de 2 francs 8 francs au tchango na production pour que tout ça la bien. Ils ont un sens voilà. Donc nous avons une bonne musique. Pour bon on a une bonne musique. Avant là ça pas maestro. Non mais ne vie ôté. Donc on a comme nous on a salle musique qui pesinga on pesinga. Alors on a moi maël on a non mais qui ko créer ba unité de production là pour que ça la bien. Ba unité de production tu bien que vous en a parlé moi déjà dans ma tête. Ah peut-être surpris. Tota au loko na lemba on t'a appelé au bio na 18e rue. Donc chantier. Bautonga d'ailleurs au blora igu de la forêt aux moins un peu immobilier aux moins un peu au loniliebo vite fait mon public faut en respect public ba ko ça public te aiza ndakungati aiza nazo louer chantier aiza na louer mais na lingina ozo louer chantier bon ça la ana kine za randeni mutako za pe atongi ndaku na ye et comme na position mo boye so yo sepeli nango oye o tiepe mongo na yo ba commission na ndengo yo lingi ozalela lingo lo bateke na kabiango na kabimbo donc ba sitango sali bongo ba betelo sko ba mois peut-être dépense no sali ou ça peut-être une année ou 10 mois au foutate les gens sont choana donc na linga ki kaka na changer peu millier na zanisika mo ya kalime pour na ba répéter na coulisses pour na ba pa na bien donc tout ça na limité nazo louende lopango alors nazo na lingi na commission na ndenge on na lingi ezalela c'est pas dit que na sombi donc na matete na somba mais awa nazo foutela. OK, parlons de la musique, on va chiter bientôt petit à petit tozo chiter to komi yo apina disque parce que tu que préparation ça bina filo sala makambo moko ya mbango ata les 7 patrons à l'époque basala honte
Ataba académie basala ngote. Ça veut dire mutumo alongwe pas instrument, zu place à répéter, siège pas siège nous les studios, louer chanter donc au sala biloko à la fois au baluko résoudre au lelo na batu mususu bataba leader bana ba instrumenté. Mais toi tu en as. Donc au sala makamo vite fait. Au moins te que ça peut précieux au bomisa pe. Consomme instrument ezali esa punda lesa. Ma musique est sommelanga baka, musique est sommelanga parler, musique est comme singa onganaza. So ngana sommeli musique instrument. Et ma bête, ils ont laissé punda lesa. Tout ça la musique pour un instrument. N'en a eu opportunité au sommango. Et on a sommi. Et on a n'enga ma bête, ils ont n'enga te ya sala tapage non. Ils ont qu'un linga boulot nanga, na linga valorisant. So yimutaye abetsanga concert na obligé na ba instrument nanga. Pour na bête concert a bien na place que ça au mati boyomoni anakin, toi na moi ba difficulté à instrument. Au ya concert biolati bien, on s'est préparé bien commis sur le chat, instrument a bien été. Alors le quoi na mona mambo ana trop, on a linga na za quand même na ba instrument nanga. Ceux qui concert ba pesinga caché nanga, ba pesinga la caché instrument na bête musique nanga a bon uniforme et puis na zone. Kolo ba kenaza vite et dans ça me so rappelle si vision après ça provision. Donc place nazala qui pas na comme déjà apte. Moni donc le quoi na mi c'est on a longu na l'homme sur sate. On sala la musique, on sala bon studio, instrument, répétition. OK. Nasi sa dernière question. Départ na yo, c'est comme si tu as ouvert quelque chose à robinet à maï. Au mona eke bato batali full boss simbi. A beti boy simbi ba fungoli na simana on a vu la nova bato ba komo longwa ebele. Materazi akei na simana o Gisclar akei nani susu Migler akei yokei. C'est comme si bando c'est la montomo mekana ba moné simba to conseil ni repesa na bandeko batika na baza pressé ba otala le roi yo ce qui simbi pourquoi pas ba ça qui est bon pour na frère nanga donc pesa bango conseil ba vivre na calcul à mututé ba vivre na calcul à nzambe. Ce qui est bon que bandeko nanga peut-être bando c'est la ngana longa po bango ba longa ba linga rami ba vivre na ba calcul ya nzambe ke ba calcul ya mutu. Après, ceux qui pèsent à bon côté, on peut se avoir courage, bonne chance. Peut-être le destin, on va essayer de faire bon. Basé là, non, après, on va kende. Voilà, quant à moi, je vous dis déjà au revoir. Na tiki Freddy Akimbe m'a désannoncé. D'abord, libanga moraga. Non, na bien, parce que tout ça c'est cible, c'est bien qui. Au so kajan. Ouais, non, non. Au se bien dans bon. Nyonso. Te oyema beti pas. Nyonso épave betinga. Nyonso te le bas épave. OK, c'est bon. Mais épave mas kaka là. La carte sa cible. Oui, mais on est acquis déjà on a vu l'album tout bimé. Vous vendez vraiment savoir faire boulot ndenge qui yo moni on donne. Surtout qualité à son. Qualité à son. Le maître à l'axe vraiment qui a le maître. Après mon choix, biso ba fanatique tous les années. Non, cet album nangai titre nango reculer devant. Donc tout là la rate la mou qui pas derrière pour mieux sauter. Reculer devant son deni. Reculer devant dans le temps tout long ba groupe ba tunya so appelle ça chanceté. Misu ba lo ça les loté. Ba to wana za bato bazo faire reculer bisu. Misu ba lo ba bonne chance nzamba sunga. Wana za bato bazo faire avancer bisu. Tellement que je suis l'église au milieu du village, je makamwana nyonso ngana mitie na katikati. Bato ba faire reculer na valoriser bango. Bato ba faire avancer na valoriser bango. On appelle ça on reculer devant. Le système a mis en jeu. Laetitia Kouya, merci à Aimé Bido Chautoroute, merci à Yann Chimbombo Cadre, Bavon Mabanza. On arrête là vite fait parce que on court vers le temps. Aïe. Machi Kasongo Machi Kasongo. Bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Mati Kasongo TV. Chenia, Ngouya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, la lampe qu'on appelle Matika, son Matkas, de longue date. Quand même, tu sais.
Aïe.